Okozonga na Rwanda te. Biso moko, on va s'en charger. Ya liboso, tokobotola yo oyo nyonso yiba na Congo. Tobotoli yo nyonso parce qu'il faut ezongela Bakongole, eza ya Bakongole. Tobotoli yo na mwasi na biso yiba, mwasi wana, soki Mamida, soki Amida, soki Chatu, soki nani, mwasi ya Jibe. Tokobotola ye, tozongiseli ye Jibe. Mpo ndenge eza wana, nakomprenaka te Bakongole, nakomprenaka te. Mpe na Jibe yango, moto ayibela yo, ayiba yo mwasi, nakóma koyoka ke yo oliaka bambongo ya Kamerhe. Donc yo, ndenge babande koloba ke yo obandaki no koteka mwasi wana asalelaka yo soki vie, oliaka bambongo, ezalaka ya solo? Naocomprendre te. Moto ayibela yo, ayiba, azwa mwasi, azwa mwasi na yo, ayiba yo mwasi mpenza bolingo. Mpo niveau yo oyembela mwasi na yo, soki Amidu, soki nani, oyo bino moko boyebi nkombo na ye, naza na besoin koyeba nkombo na ye bien te, je m'en fous, mpo nayebi ye te.